Tozopesa yo 4 heures du temps, frère Mike Kalambay. Soki Mzee Kindingu abimi te na 4 heures du temps kaka ya lelo, soki Mzee Kindingu abimi te, frère Mike Kalambay, soki Mzee Kindingu abimi te, tokozwa bavideo na yo nyonso tu oyo ebimabima na réseaux sociaux, tokozongisa koposter yango lisusu. Frère Mike Kalambay, frère Mike, tomona bavideo na yo ya ndenge na ndenge oyo yo moko oméritaka kokɔta, voire même prison, en tant que frère en Christ. Olakisa biso baexemple ya mabe. Tomona bavideo na yo ya mabe oyo tokobimisa yango na 4 heures du temps oyo topesa yo. Soki obimisi Mzee Kindingu te, concert na yo ya Zénith na 4 heures du temps topesa yo, avec beaucoup de respect, soki obimisi Mzee Kindingu te, concert na yo ya Zénith tozodéstabiliser yango. Frère Mike Kalambay, biso bayoutubeur basalisaka biso maseki te. Salaka maseki na yo na baDenis Lessie, ndenge bosalaka na bafrère Patrice, ndenge bosalaka na bato mosusu, na Moïse Mbiye. Basalaka maseki na bayoutubeur te. Frère Mike Kalambay, oyebi très bien ke oza na bavideo oyo biso soki tolobi, tolamusa, totelemela, tosenga l'État congolais, yo oza mutu nde ozomériter kokende prison, yo ozomériter kokangisa bato te. Tozoyoka, il paraît, na dossier ya Mzee Kindingu, frère Mike Kalambay, bapromettre ye nzembo ya mobimba na album ya artiste musicien congolais moko, artiste musicien moko ya mboka na biso. Tozoka, il paraît, baboyi kobimisa motu na bango na kati ya dossier oyo. Tozoka, il paraît, eza na baartiste baboyi kobimisa motu na bango na kati ya dossier oyo. Bautiliser frère Mike Kalambay azala comme moto gâché, ye asimba charge ya makambo oyo. Mais toyoki, il paraît, eza na baartiste mibale bazali nsima ya dossier oyo. Artiste moko auti kobimisa album, na artiste mosusu mpe azali na nsima ya frère Mike Kalambay. Tozosenga na yo, frère Mike, comme yo moto ozwi dossier oyo na maboko, comme yo, frère Mike Kalambay, obangi na yo biso te, ozwi Mzee Kindingu okangisi ye, topesi yo 4 heures de temps. Concert na yo ya Zénith, soki bato basombaki babillet, tokobetelo campagne ya kodéstabiliser yango. Babillet wana bakozongisela bango bambongo. Frère Mike, ozotya mosapi na place batiaka te, otya mosapi na libulu ya nyoka. Bino bokanisi lelo soki yo, frère Mike Kalambay, oza conseiller ya mwasi ya chef de l'État nde okokangisa mokili mobimba. Fallait okangisa Denis Lessie oyo atekaki na ye mwasi na yo, atekiteki ye partout. Fallait ozwa na yo Denis Lessie, okangisa ye. Donc bino bokoma monela bafaible. Mzee Kindingu, oyebiki aza famille pauvre, Mzee Kindingu aza faible. Ozwi manzaka nyonso, frère Mike, obimisi manzaka na yo nyonso likolo ya Mzee Kindingu. Fallait okangisa soit Moïse Mbiye oyo bosalaka na ye baguerre, po tondima yo, frère Mike, ke yo nde l'État congolais eza na maboko na yo. Yo nde moto oliaka na mwasi ya chef de l'État fourchette moko. Funda Moïse Mbiye, ekangisa nanu Moïse Mbiye. Topesi yo 4 heures du temps. Mzee Kindingu, faut toyoka ye aza libanda na 4 heures du temps. Soki, frère Mike, toyoki kaka Mzee aza kaka kuna na parquet, en tout cas, frère Mike, lelo ebebeli yo kolala te. Frère Mike, na 4 heures du temps oyo tozopesa yo, soki toyoki Mzee aza kaka kuna place yo otie ye wana, nazoyebisa yo, frère.